Ba pepe Congolais, oye nyonso mozali kuna na RDC. Tozali kotinde la bino message oyo. Et surtout bana ya Tchangu. Pe ya partout na Congo, tozali koyebisa bino boye. Boke bana ba manipulation ya papa Etienne Tshisekedi pointe na tango ya Deuxième République. To comprenaka yango te. Mais sikoyo, azali deja démasqué. Azali moto oyo na cesse azali ko lia mo solo après na libanda na moi azali ko yango lo bana bato de boke moye to marché ko na mboka botsala mwe mosala mwe bandeko ye ko tu nenge azali wana bandeko pona to ebisa bino ete azali un gras tango ye azali ki ko laksa bato ete ye nda azali na nzoto markase za ko combattre mo butu bandeko boyebi bato ya IDPS boni. Oye ba perdant mi limo na bango. Pe ba oye mosusu ba perdant ba mambre ya fami na bango. Botuna. Tshisekedi iloko nini ya. Papa Tshisekedi iloko nini ya sa sala na ba fami wana. A sala iloko te batu wana batika langa ka batu ya pasi. Pe lelo mouni pe batu ya ngo. Oye misusu ba yiki ko komprende. Yangana mo mouni te batu mosusu. Ba benda na ki na bango pe ba lobi te ba sala. Il dépèse mon sousou, ne, comme il dépèse mon sousou, ne, tchepe mon boulou. Oye, te, comme il te, ma, comme il te, ben, dana, ma, sala, bo, bandeko. Tozali, ko, ebi, sabino, ete, papa, Etienne Tshisekedi, azali, na, e, moto, azali, na, makila, na, maboko, po, ete, bandeko. E, zali, koutou, ba, makambo, ete, tozali, ko, lo, ba, bolo, ba, ete, ah, ba, koseli, e, bandeko. Nali, oya, héros national, Patrice Emery Lumumba. Bon, mon ami, tango bazoki kokanga Patrice Emery Lumumba. Mobutu atelemi, ye atelemi na mo, sima ya mobutu. Aza kutu koseka bandeko. Aza kutu koseka. Dede, tango baeko kosela bakimba makambo. Tango bakangi bakimba bandeko. Papa Etienne Tshisekedi okanga nde moto apesaki autorisation asigne mikanda po nini bapandre bango na pongabi bomoni lokola ezalaki na moma ya Deuxième République bazwaki ba histoire oyo nyonso badosi oyo nyonso tu babomba bavandela yango me omoni nzambe alalaka te kaka babelge bango moko baye kobimisa filme ya vérité ya makambo ndeko. Ezali mobutu te, ezali moto mosusu te, mais papa Etienne Tshisekedi ye moko azali kondima responsabilité na ye, ndenge nini asinyaki mikanda mpona koloba ete, non, na ndenge ya babruye ebimaki, bazali ba coupable ya makou d'etat oye balingaki koleka, pe asinye mikanda bandeko. Kopesa kaka orde ba boma bato boye, bato wana bazalaki na bana na bango batika ba fami. Tango to ebisa kabino ete papa Etienne Tshisekedi yo bandeko. Bolo bagaganga makambo pona ngulu ngulu te sengo eh papa Etienne Tshisekedi mozali kolanda makambo pona ngulu ngulu bandeko. Bango kufa na bino pamba ye tikali kaka na bajena e oyo. Bato kutu makufa le 16 février. Yo so mona papa Etienne Tshisekedi ata tango zala ki na poto. Ou bien kuna na Kinshasa. Asali certain manifestation mon galbi pamba kanisa milimo ya Bato ba kufaki le 16 février ba sele ete longo moko. Eska sala la gango? Ba makambo niyo soto ya mabe mobutu a sala. Ondige papa Etienne Tshisekedi ya zala ki yonanga ga lokola neti mwa kuverti. Ba peple bazali ko kanisa zango kombatre mobutu nzoka nde. Ba miye motema ba ye bana ki na bango. Yangana ba mwone ki nzambala ki saki biso ba peple sinye monene me bato ba komprena ki te. Yangana ba mwone de tango. Laurent Muzé Kabila za koya. Olie ya luka prendre contact. Na bato bazali koya. Asolo la na bango. Non, a préféré ki mambangu. Na kak Martin sika mobutu azalaki. Po ite ba solo la. Ale, bisa bi me moshe. Omoni pe, depi to salaba kuna biso na to salaba makambo. Lo bagi ete, to yoka naka sisteme ya 5 ans, 5 ans. Tala siko yo pe na zwa gibo konzi na koma ki premier ministre kambi kinga lisusu. Me siko mbalo tala ndenge mboke komi na mikagatano na ye. So ki mwaye zali otia nga poste, ope sa nga poste ya premier ministre bo ebo. Ba solo li na mobutu. Mobutu ape si epe ba promesa lo kuta. Tala kaka, Tshisekedi ya koma ki lokola mwana ya bitinda. Tangu,
Bah soleil na mabutu mabutu ebi se revi bon. Kende penza ebi se na pepe ke na bopeso mo konzi me. Bongi se la nga tene. Bi ti seke di mwana ebi tinda bandeko. Papa etienne ti seke di mwana ebi tinda. A zongi mbangu na kichasa. A kiko ebi sa ba pepe. Eh so kwa ye bo yamba ye. Mote la kaka mwana ebi tinda. Eh bo yamba ye bo yebo. Wana nyo so bandeko na baponi ni posa. Laki na confiance te sogi mabutu a ye. Bako pesa e poste ya premier ministre. Bandeko, oyo yoka za ete makanisi ya mato, nzambe ya bongoli yango. Nzambe ka bandaki kola kisabiso makambo na masinye, lokola toza laki kanga bato moko to kangamaki ya sika moko, toza laki koyeba makambo te, mwaito komprendo ezate. E zonga pe mobutu na kinchasa bandeko, babeta ki chiseke ni kantra lèr. Chiseke, papa chiseke ni amona mil etoile na ye. Rassemblement, nous sommes tous les gens qui ont été appelés, nous sommes tous les gens qui ont été appelés, nous sommes tous les gens qui ont été appelés. Après moi, nous sommes tous les gens qui ont été appelés, nous sommes tous les gens qui ont été appelés. Bandeko, nous sommes tous les gens qui ont été appelés, pendant que Zamba a été appelé, nous sommes Moto oyo bino mozalengi ko kanisa ete yenda ko libere Kongo, yenda ko sala mako minene, ezali yete bandeko. Bandeko babo lingo, na banzi ete mbamo susu bago tuna ete bagolo, batango dini ye papa eche ziseke di alanda ki mobutu mbangu mbangu na mboma oyo, rebelio ezali ko yana Kongo po ete, ake neko senga ye poste. Papa botamba, kuna na reji, to sengi na yo, chela biso na no babilili wana, oyo ndenge, Papa eche ziseke ni akima gimbangu kuna na kapu marte po ete ake nego ebisa na mobutu ete ya pesa e poste me azalaki ko eba te ete ezalika gamba masu ake negine po ete ake nego simba moto po ete nzamba azalaki ko kofondre bango nenge kaka tolobaga ete makila ya ero nasional naba makila ya bakimba ezalaki ko ambuye bango ti lelo ezalaki ko ambuye kaka espri ya papa eche ziseke ni bato mazalaki ko komprendre ete C'est la biso nano babili liwana et bon si ma tozonge la masolo na biso s'il vous plaît. S'il vous plaît, monsieur. Monsieur le Président, est-ce qu'on pourrait avoir une belle poignée de main? Regardez-nous, regardez-nous.